fongola moto na makoso nazo pisa yango na jimbo. Bonjour, hello. La pesi bino mbote. Na eli susu na repa na biso alelo tozolamba mbika yango bozomona mbika banika deja pona pe deja mbika na biso tozana besoin ya nini? Tozana besoin ya matungulu oyo saisonnement na biso. Tokotia yango mbinzo, tokotia yango mayebo, tokotia yango pe mbisi ya kokauka. Tokoza na besoin ya huile ya normal ka huile nyonso tolambaka na cuisine. Avant ya kolamba mbika na biso, tokofina mbika na biso, tosala yango na baboule. Après sima nango nde tokontinue kolamba mbika na biso étape par étape. Oyo nzungu na biso nakotia na mai etoka. Niso mai etoki tobwaki mbika na biso na kati. Voilà, avant to fina mbika na biso tozana besoin ya maki mibale. Na osala na maki mibale po esala ba boule. Na kopanza maki na biso totia na kati po na sala ba boule. So sala na boule nde to tia na nzungu na biso o to kolambela mbika na biso. Avant to fina mbika na biso tozo pise mbika na biso na saisonnement ya bouillon na biso. Totia saisonnement na kati ya mbika na biso po tosala ba boule po mungu ekota deja na kati ya mbika na biso. On a zo mélanger saisonnement na biso na chai na kati ya mbika na biso. Esi ekota na kati tosala un mélange. C'est la comme l'étape où on a zo passe la maki na biso na kati. Ok, na biso na kati po tofina yango. Et on est esala ba boule, na kwende esala ba boule. Voilà, fina mbika nga lati banga. So za liboka, esala na liboka menga na zana liboka ezaka mukie. Na lati banga nga, zo fina mbika nga. Si glisse mafuta na baksa mwa mai mukie. So na moni que ça va sauter dans le final ka buti. Au moins on a une étape mo kembika et puis on mafuta. On a mbika et bien mafuta tant zo finango continuer ka ko finango. So za liboka to na liboka so za liboka te finaka na maboko bien na lutu. Na mona préféré finango na maboko na ga. Au moins mbika biso na zone na fini. En tout cas et bien si mafuta bon mona kati ya ga na nga mafuta ezali. Nisi pena mafuta, bomoni nisi pena mafuta na kati ya mbika. So moni ke bisi mafuta boye ya se ke mbika ne ko prêt pour ça ba boule ko kata ngo dona tia na mai te cheka liki mibale maki mibale po e sala pena ba boule bien to na mbika ba boule to tia na mbisi ya kokauka to tia mai na biso na moto po to tia to toksa mbika na biso to tia mbika mai na biso ya mbika ngoyo. Nous appelons toka comme ça to boka mbika na biso na kati ya mai na biso ya moto na biso toujours ya lamba mbika. Voilà mai na biso mbika etoki mbika biso yango to sala ba boule to boka onsko na kati ya mbika na biso na kati ya mai na biso ya moto on make sure pe mbika pe ezo mungwa bien sur les mungwa bien ba boule ce côté ya mungwa ezala bien vraiment chompe moi mai ebele po mbika fe bela so mbika ebele bien te. École Sabino diarrhée, école Samontu diarrhée. Make sure que mbike bela vraiment très bien pour le Samontu le bonté. On a tchango mai bele bongo po et toka de tokene étape par étape. Petit mbika na biso bela et toka et puis bela. Total ndenge izoki. Voilà mbika na biso continue ka ko toka fait toka vraiment poste na mbeso sur mbeso no style et bien vraiment très bien pour l'examen de l'unité
kuna awa totie sauce na biso totie mafuta nziko tosala sauce na biso ya mbika na biso toza na besoin matungulu mwa ebele tokotia ndembi totie tomate chop tomate ya linzanza totiango ndambu tikali mpe mokie kaka toza na besoin ya naotia mwa ai naotiango ai na kati nde wana tosala sauce na biso soki olingi osala no sauce na yo na tomate purée oyo mpe tomate ya fresh eza mpe problème te nga nasala yango kaka na tomate ya linzanza wana nzela mpona mbika na biso ezobela koto koto osala sauce na biso nangane mpe tata na bakisi mai na mbika na biso mpo mbika na biso nachekaki eza nanu mobesu na bakisi mai mosusu mpo mai wana ebelisa mbika na biso mpona fo ebela mpenza très bien avant ya kosala mélange ya biloko na nyonso na sauce na yo. Totala mbika na biso nde ezotoka oyo deja deuxième mai na biso osala mbika na yo osala yango make sure ke mbika ezobela na kati omona pasoli yango eza na couleur moko wana elakisi ke mbika ebeli yango nanu te moni na tie deuxième mbika eza maximum 1 heure de temps mpo mbika na yo ebela bien donc 1 heure de temps otiango pendant 1 heure de temps mbika ekobela vraiment bien topesa yango susu 20 minutes ti ebela ti na kati ya babule oyo fo ebela ti na kati poso ebeli te maa trop otika yango lisusu pendant 20 minutes ntanda totika mbika ebela ozotia mbinzo na kati oyo eza mbinzo sango mbinzo ya mike na mbinzo ya minene na kati esila sokolaki yango déjà très bien na bakisi mayebo na biso yango oyo po sokola vraiment bien na kati soki te soza na mabele bolia yango te ape na ye kobakisa mbisi ya kokauka mbisi okauka na ngai yango nakoti mbisi okauka na ngai na kati ke mbisi okauka na ngai etokana yango ensemble ape na kobakisa sauce na ngai nsima yango etokana na mbika na biso azobalusa yango toka susu ndambu moni mbika na biso ezobimisa mpe na mafuta totie na nte sauce mais omoni elisi mafuta donc wana elakisi na pena mbika na biso ebeli po tozotia sauce na biso likolo na yango sauce na biso yango tosalaki déjà sauce mpo efe ebela bien totie siko sauce na biso na kati ya mbika na biso tokobakisa yango mai bongo tokotala ndenge nini mbika na biso ezokende kama kitoko mpenza tobakisi mai ebele te sauce na biso esangana oyo mpenza tokomi etapa suka ya mbika na biso etape na biso ya suka ya mbika na biso totika yango suku etoka sauce esala mélange te tomeka mungu aso mungu ezali te baso mungu ezali tocontinue parce que natiaki mungu ebele na kati ya mbika na biso ndeni mbika na biso ezotoka tokobalisa yango mpo ezika na se te biso yango ezobela kitoko babulu mosusu epanzani te voilà mbika na biso en tout cas tokomi mpena presque na suka ya recette na biso ya mbika en tout cas meka nayebi kolamba eza na bafaçon ebele moto aza na lolenge nini alambaka mais en tout cas lolenge oyo yo moto nani tolamba mbika soki omeki okoresir vraiment make sure kaka nazoinsiste ka mbika vraiment ebela omeka mbika na monoko komonike mbika vraiment ebeli baboule mpo pasoli otala so échanger couleur nde oyebaka mbika wana ebeli mpenza donc voilà mbika na biso yango oyo bozala na benda kamera pembeni botala mbika ndenge ebimi
mafuta na mbika na biso ndenge bimi tukambika na biso bimi kitoko makasi meka omoni ko mafuta pe komi likolo la sike mbika na biso ebeli na meki pe mungwa pe koki très bien tola mbika tutia na biso mbinzo mayebo mbisi ya okauka mais sopo otia na mayebo totia pe mbinzo tokotia pe mbisi ya okauka kani na lakisi wana donc ekozala kitoko makasi. En tout cas like vidéo partager tindela mutu moko vidéo alamba mbika toza na poto mais alamba kaka oza na chéri na yo oza na olingo lia mbika oyeba tindeli balambaka dans lamba boye okosepela vraiment et bien vraiment kitoko makasi wana tomona ni mbala sima soki nzambe asali biso ngolo tokota na susu tokolasa susu oyo nzambe akotia kati na biso tolakisa kaka. Bye bye, partagez like vidéo so remarque pezali opesi toza wana toyekola kaka kolamba eza na ndenge bele basi baze bele so tota 10 000 basi 10 000 pe kolamba mais toyekolaka chaque jour. OK, bye bye, mbala sima na ngolo nzambe. Avant la fongola moto na makoso nazo pisa on na jimbo